Et aujourd'hui, nous sommes encore là avec vous. Très représenté Bino Lissus, émission de Bino Molingaka, tout le monde a explication. Et les autres, comme la Bino, maman, au Badapé ancienne, Nakatia Mboka Autofandi, et le monde a bango, to comme camper, ko partager, to comme camper, ko fongola quelques biloko oyo. Donc, na poko na elo longo na bango mama na biso na ko présenter bango te na ko apprécier te pour na présenter bango, mais je préférerais mieux que bango moko se présenter to pesi bango te belé bisika nos amis balani nous en Pang TV Média ba fidèle en Pang TV Média tika nzambe na biso azala na bino nzambe na biso apambola bino ba yenyon so balinga en Pang TV ba yenyon so ba s'abonner en Pang TV ba yenyon so ba fidèle en Pang TV bozala ya biso na mitema to compter sur bino. Et bon, continuer toujours à aimer, bon, continuer toujours à partager ma émission, toute ma vidéo en Pang TV Média, bon, continuer toujours à s'abonner en Pang TV et que ça la biso ma lamo, na pesimbo te belé, na ba oba na biso na Placide Bola na Stockholm, et le mona maman na biso Louise, na mbana na nga mutema Noélie na grande sœur na ye Wine, bisika bozwami. Nzambe apambola bino wana tomoni chancelier njuzi sapologie tomoni Jinan Tsona mama na Oreb Nadan Nzambe apesa bino makasa batela bino tobo sanité libota na Nzambe ya Elbetel Mobimba bisika bozami Nzambe apambola bino na moni ndeko nanga Patrice Libangi na mboka Panama ndeko bisiko ozali Nzambe apambola yo ozapenda ya biso kande tosolaka oyebi kande tosolaka to continuer quand tu seras bongo to garder ka contact bongo na moni le vieux le yaya tesco père double ngame na biso mama sefo mère double pardon Nzambe apambola bino to kutani to mona invité na biso merci beaucoup. Voilà bande ko ande to lobaki na debi ba invité nga to moni bango na plateau na ba mama na mi balé ndé lo mona bango to ko partager moi quelque chose concernant la communauté congolaise na mboka Autofandi. Baza pe ba mikolo ba responsable baza ba mama ya mikete botala nzoto te ba mikolo baza pe na ba mama baza une expérience à vie basala pe vie ba epi vinde tambolaka et le mona bango to kolobela moi muke na tina communauté ndeni communauté otambola parce que ba pe parmi ba anciens na mboka oyo ndé tout ça qui la fois passé na représentant communauté congolaise ancien bango baza ancienne na mboka oyo le mona bango to ko partager muke ngana na ko présenter bango te bango moko ala minoko ba ko se présenter na ko bala boko nanga mobali na vai na mwana bisa maman bonjour maman bonjour papa bonne maman ah par la grâce ça va tela biso caméra o se présenter aux anani comment na onani OK ngai na kanisi batebele ba yelinga mama MTK Marie na bande na moka gote pas merci maman MTK Marie avant na mboka Giteboy dans le boko nanga mwasi tout ça maman musuto peut se mbote à se présenter ce qui a zanani. Bonjour maman. Oui, bonjour. Kombo na onani? Kombo na maman Solange Mbouakimbo. Avant de na ville à Yetebo, ça fait longtemps. Merci maman. Boyoki comment maman Solange Mbouakimbo. Après na ville à Yetebo, ça fait longtemps. Te kada pena auto benga kambiaka. Ba maman nanga merci na ta obo disposer koleka na émission en Pang TV to beta moi solo mu ke zaka solo to solo na communauté na biso zana waka solo za to tonga te meto tonga to tonga communauté na biso moi question moko na lingi to ko mbanga na question parce que TV dali kamangonga na poser question moko na maman Solange. Maman Solange, ça fait combien de temps au fait na mboko? Na Suède bien. Na Suède. Ça fait na combien na Suède depuis 1991. Na août 91. Donc ça fait 28 ans. 28 ans na mboka Suède. Tant au Congo na yaki na vande na mboka mo na no shopping. Nous avons vécu pendant 2 ans. De 91 à 93. Ndé na ko déménager na Yetebo. Depuis là dans Zanga Kisiko. Vous avez fait doyen na Yetebo. Bien sûr le couteau. Donc tant na yaki Yetebo, to balaki na balaki pas Marie awa.
les temps na luganda kuna ngaka bana ke sika moko ti e ko sala pe dans une ndako vous avez ka ba voisin donc ti lelo tozali donc bino ba boye déjà ça fait longtemps longtemps quelle chance bana ba 1993 bon les ko mena neni le pina to beta ko bien bato ba yebani bien boyebani ma secret bien voilà exactement MTK combien de temps Angai vraiment biaka biaka puis 90 mois de les le 1er avril nakati ya Suède le 1er avril et nakotaki na mboka oyo navandaki na mboka moko komona ngo Odevala place nakomelaki donc depuis 90 ngai donc à proche 30 ans de Mikili. Wow, 30 ans de Mikili, l'année prochaine. Vraiment. Et ça les biso bien, tout le monde qui vous a appelé ba ancienne, ba doyen na mboko. Mais toki mbang ba maman na ngai. Mutu no za bon répondre nga bien. Tango bino yo lobi utangi na Odevala. Maman lobi utangi na Dune Shopping, n'est-ce pas? Non shopping, pardon. Boye bokuta na Yete Boy. Tango boyaki na Yete Boy. Bokutaki ba maman soit congolaise bazalaki ou bébé no bazalaki ba maman liboso ba kuma na Yete Boy na ba communauté congolaise. Ngata on yaki na Yete Boy na yeba ba tuti na yeba kaka nani Marie et puis na Nicole na famille na bango. Deto auto yeba to dani za proche mais debe na ba congolais ba balaka ba sedo ba bazali ba mza musika. Na ba Marie, ngana yoka tina ba nani susu bata kala wana. Mwana susu wana. Ngana yoka ka? Menga tangu na ye nakomi awa mutu vraiment ayambaki biso awa ezali papa Salimesa Michel. Salimesa yende azalaki mais tozalaki na sœur na biso awa azali pe maman Thérèse, maman double abala papa Pierre, je crois. Mon bali na ye comme na ye Pierre, maman double yende na grâce kia kapé ya maman Nicole Pierre ya papa Edo Pumba. Ndeto yaki koyebana na ye. Après ngai na yaki koyebana na tatine Vivi. Mais avant maman Solange aya nga na yebaki Vivi. Serna biso moko Viviane Lomingo. Ndenge tozoloba boya za na France. Na lipota na ye yende to yaki koyebana na moto amemaki Vivi ezali grand frère nanga Otis. Otis nde moto ayebana ki na yende tango to yoko kangana na Vivi après tamuke maman Solange aye tango ngala uti na Odevala nga pe na salaki na Odevala 2 ans. Bon tango na ye na Yetobo ya wana zwaki ndako mbala moko na déménager libota na ngai ezalaki déjà na bandaki koya para libota na ngai. Après tango na ye kozwa ndako na ngai na umelaki mingi te maman Solange pe aye. Bon toyebanaki na maman Solange vraiment histoire eza molai. Histoire eza molai koyebana na maman Solange ezalaki grâce esalaki ke nga tango na ye na 90 wana na ba avril wana après ba communauté congolaise ya Suède mobimba bazalaki na mutualité na bango na Stockholm et papa na biso Ambara je crois que aza bien maman papa Ambara et puis bandeko to yebanaki Jipe Ngongo libota ya Ngongo bango nde bazalaki frère na biso moko ayambaki nga mais bakenda na bango na je crois que na Amérique bien mboka moko boye na bosani tango bango tango toyaki wana alors bazalaki tout le temps ba fête babandaki kosalisa chaque année na ba décembre et fête ezalaki kozala na Stockholm na mutualité wana alors ko bato nyonso oyo baza ba congolais bavandi na mboka oyo to bandeki kokende kuna na Stockholm première année na ngai bamemaki nga pe na Stockholm pa libota na ngai kuna tango toke na libota wana na tovandi epa ya papa na biso Jipe Ngongo na mama Tabu na bana na bango fête isili tozongi biso tozongi directement na Odevala alors
ndeko moko azalaki ndeko na biso pe ayaki kosepela na nga asepeli na nga na kanali ya mama tabu nde kokutana toyo kokutana na mama Solange. Vraiment histoire déjà moulai trop so to la ngwa to na mosika esali biso bien to moni ke oza pena ba mbiaka pena ya mboka oyo siko nalingi na ba mama na ngai na poke na bino wana ozaki pa ndeko musu ndo botangi mama mama Nicole mama Vivindo botutanga mama Viviana botaki ba congolais belé botaki awa na ta na bino wana est-ce que botaki ini ou bien muto botaki na kwena ye muto makamo na ye so botaki ensemble ndamo posa ndi ndamo ba mama na congolaise bazana kata mboka bo botaki bomoko so botaki muto kwena ye. Ah vraiment tozali bomoko tozali na bomoko tellement ba congolais bazaki mingi te na ete bo toyebanaki so likambo ezali na tosanganaka ezali kutu comme weekend boy okena ndaka bokena ndino ndaka mutu ngandi bosololi alambi bolie to bana kotalana encore tozaki bomoko likambo soki ezali biso tosanganaka to ndako sangana penza en tout cas tozali bomoko penza bozaki bomoko sikoyo ezape baleki musu baki nsima na bino. Après bino wana mosu ba ki jinaso ya ki simana bino auto benga jelana auto benga ba jeune c'est-à-dire so taita na bino ba ki wana ba ne apacha ba 2000 to kutu ba apacha ba 2000 ti to koma lelo ya su ba sere musu pi ba ya simana bino siko na ndenge bino bo za ki n'époque wana unité wana na o ba yelelo est-ce que n'tone za kaka ou bien différence ça. Oui, différence ezali. Et on est à l'objet de n'attend wana tozalaki mukie toyebanaki. En tout cas tozali bomo tobande tozali lisanga penza. Siko ba communauté comme belé ba o bazo ya sika tozoye ba pe bangote. Mo na kwene boyo aka o congolais ngo famille mo congolais baza kuna bona boyo toyebanaki toyebanete. So kasi occasion so ekutali boyo ko sangana boyebani pour continuer. Après ndeko koma na moment moko bobenza e kombita mutu na kwene e penza kwa. So pona nga penza ndela mona penza moko so le to koma pe mutu na kwena eza pe na côté positif na côté négatif omona côté positif na ko ba ke so na ba 1900 ba 1990 en tout cas chômage ezali mingi na Suède chômage ezalaki penza ezali na bata ko ya obana ko sala ezali na moko penza omoni ezali ka toke nka ba classe tozotanga kaka ba métier ezali ka ndenge wana qu'est-ce quoi après ba 2000 ata musala ye benza et pendant ko ba pe mo ezali ba ngi ko na misala tout la occupation du lundi au vendredi biso za taso weekend zo sala soko za na repos olingo pema et on a kasi na côté ba tamu yo ba tupe ba ko benda la pe occupation pe Déjà bien mamboli mbisi. Mais natanga la bino pe musala misala pe zala kiti. Boni ba supe boni pe ko sa misala ni bono kuta na kamera. Yo to bani okuta. Ni misala pe zala kiti. Misala ezalaki kasi on habite misala ezalaki tozaki ebelete. Na mukie tozaki wana. Misala kasi pe biso ni to bani ko sala te. Ezaleka moko to bani ko sala, Siko moni communauté so eza mukie boye bani bozo kutana bolingo ezali. Siko communauté ekomi munene ba yebele makambo ya mabe eye lisusu ozokoma makambo ya mabe ekomi mutapanzani. Merci. Mama Marie ndenge masola nja otoroba natana bino wana yoko répondre ngai nakoki kobakisa boye ezalaki vraiment mama Solange alobi bien que presque tozalaki ba chômage na ba tozalaki kosala te ba chômeur pardon tozalaki ba chômeur mais tobandaki kokende ba classe oui du lundi au vendredi bozomona mais tobandaki komona fatigue wana te po bolingo ezalaki on comprend bolingo ezalaki po nazoyeba wana pe tozalaki vraiment tozalaki penza na ba engagement ezalaki mingi te tozalaki ya kobala te tozalaki na bana te neti ngana mama Solange tozalaki nanu tobali nanu te alokola grand frère na biso ya artiste ayaki kosala groupe na ye ya musique alors biso na mama Solange biso nde bato tobandaki kolamba biso penza yaya akoya apesi mbongo
tolambi bamadesu bamakoso bato bazoya kolia siko siège ezaki epananga tolambi omona tosali bamikate toke koteka na folk suisse te place à kobeta miziki donc ampleur moko ezalaki po ba jeune garçon bayaka ebele bautaka France bamboka mosusu bayaka ebele mais après un moment esalaki lokola mai pa bango nyonso bapalangani ebele bazonga bon ndambo mpe batikalaki oyo baza na biso ti lelo mais tellement jeunesse ezalaki trop bato nyonso oyo bayaka na temps wana en tout cas moto alekaki 30 ans azalaki te ou bien 40 ans tozalaki toujours biso nyonso bajeune alors ampleur ezalaki mingi tellement bolingo ezalaki soki okutani na ndeko na yo congolaise donc olingi oyeba ye olingi vraiment ozala pene na ye biso nga nazoyeba ke papa Boka papa Cyprien tango bango babali basi na bango wana bayebaki ke nga naza cousine na bango bayebaki ke mama Solange toza ba cousine donc tobandaki kokende soki tokenda bandako na bango ou bien bango bazoyana basi na bango na bandako na biso donc ezalaki vraiment na bolingo makasi bamakambo oyo ya mike ezalaki te vraiment amour ezalaki abondance ozomona donc mabe ezalaki penza te mabe en tout cas po kangela moninga na yo kanda nayebi te kobanda ndenge nini po ozomona moto nyonso azosekisa yo kaka moto nyonso mais en tout cas ezalaki te bandeko bolanda biso boyokande bamama na biso baopesa yo explication ndenge bavivaki na ntango na kala communauté ntango bazalaki ensemble soki nalandi bien c'est que balobi que pour l'instant il n'a plus l'amour parce que moto atakuma na coin na ye bon parfois baoccupation parfois bacharge eza ndenge bama baorépondre baquestion eza ya ngai baréponse eza ya bango ndetali na onga ite ngai ngapi nazalaka ansiete bote ninga rigere te yo poza question bote toluka kaka tozongisa bomoko na kati ya communauté eloko toluka tosala bambote ebele de babiso bwana na biso na ndeko nanga l'homme de Dieu Manassé Okito na mwasi na ye Juda Malaku Okito bisika bozona bana bino za mapambola bino vraiment za mapesa bino makasi to continuer toujours l'émission na biso ba mama na ngai question moko za boye bolobi ki natango wana bodaki pena bomoko par rapport na lelo eloko nini esali bomoko wana esila virus wana euta wapi po elo bato akoma moto akona kwena ye virus wana bomoko wana esila pona ni parce que atokomi ebele oh c'est le compte oh place bato bazé ebele il fait que tu bolingezo ngapela ya pena makasi eloko nini esala pena ye bato bomoko bolingo esila mitema bato est-ce que finga boswana ba koswana ekotaka kofinga nekotaka ezalaki nini pour na wana koloba boye donc na koloba ngo na deux versions abaki boso ke tokomi na ba charge tokomi na ba famille tokomi kosala jour à repos oza na besoin de se reposer selon ngai depuis ngana yeko remarquer tant kala wana base wana ba église benza ya nini ezalaki na moté donc donc que ba église ba sedwa bona boy siko tango ba église ba réveil ko kota na etebo awa to ba sangani tango e diviser wa kebo donc ba comme na ba groupe na bango tango e to ba no kabwana so bo kabwana o ba ke na groupe na bango ba fonger groupe na bango ba otale su baninga te maninga so bazana likambo kuna o lokwa bango bazana groupe na bako yati ndenga la remaka donc c'est comme la division de la pour et wana pinza à partir de l'église à partir de l'église na oza membre église oza na problème na ngate katam sunga za likambo ozo na oya te tam ozo banga po ba diriger la bino so bazana ba problème ba yakate na comme l'église na comme l'église comme belende et salindini wana ozo tala bo bazo sa ba manifestation tala tout ça ba frère de ba congolais o sa manifestation on a ba oyate on a ba salpe on a ba oyate ozo mituna nzamba zana pona usangisa nzamba za amu kasi ngala koprenata nzamba amu on a yeba kate ya solo pene bon isko na tango to ba to ba sata to na sambela te to zena bo moko to na amu ke to nzambe koti ole amu on we mata écoute chose
Vraiment, maman ça va mitu la mitu, on va comprendre dans côté. Vraiment, ils a quand même passe, ils a malamouté. Maman ça va il selon yé. Il a église de rêver ndé comme ma séparation à battre. Et comme ma bokabo na kata communauté. Ah, là ça n'engage que ma Solange. Oui, on a remarqué quoi? La division est faite, la famille, la nini. On a remarqué la communauté va diviser côté, la famille va diviser côté. Pour le quoi, nous sommes à l'église, on va s'en ça. Donc, l'église de réveil de Mdunga, selon la zone la monde n'engwana. Pourquoi la tozaï n'engwana te? Merci maman. Ma Mario Kolmani. Si, nga yoholeme. Eza ndengwana, vraiment eza ndengwana. Autant que tozalaki, tobandaki pe kokende na ba église neti biso tamoko boye na ba 98 wana Samuel abotami si na ba 98 Samuel poli azama na 97 et ba frère na biso mibale. Frère na biso Alexis na papa na biso David baza ba ivoirien et bayaki na ampleur moko basala bafungulaki église de réveil. Alors ba maman Solange na papa Patrice bazalaki presque ba bato liboso ba contactaki ba kotaki na ampleur wana ba sœur na biso ya ba nigérien ba sœur Sowe ba sœur Mary ba sœur Ndidi ba sœur Emmanuel donc bato envoie qui et je crois que donc ba pasteur ba ya ba ivoirien ba komi koya to yo ko sangana biso nyonso ba congolais nyonso bro na église wana na ba nigérien na ba congolais na ba moko ba ivoirien donc bango sikoyo babalaki ba basi ya mboka oyo donc basi na bango bazalaki ba interprète pour na misala na bango donc eyaki kokoma penza bien tozokende na église wana tozokende na église wana vraiment ezalaki pe na problème te ti to bandaki kokende na église wana ezaki na problème te si même ba mama aimé bayaki kobala na kati église wana vraiment en plein ezalaki alors eyaki kosala ke biso moko pe ba congolais toyo kozwa église na biso to kabwani to po église oyo ya ba ivoirien faillite pe yaki kokota ba misala e bandaki kotambola su malamu te biso moko pe to komi na église nga yo naza vraiment nga na mama Solange ndenge alobi ke ba église tango ye moto na moto azwi vision na ye to komi kosangana alors malgré cela ezalaki nango bien biso ba congolais pe de tango toye kozwa église wana nyonso ba congolais tokendaki ezalaki kaka mama Solange na mobali na ye batikalaki na bandeko mosusu batikalaki na bango kuna pa ba ivoirien mais biso nyonso mosusu penza tokendaki. Merci beaucoup. Eza bongo nde ba mama otoloba église de réveil mimi bukabanya batu na mabota mimi désordre na communauté ba mama na ngai siko bino lokola ba doyen ba ancien na mboka oyo boyebi bolingo bozala kana yango siko po bolingo ne zonga lelo malgré to komi ebele to boti bana ba masusu bona bo to komi ebele qu'est-ce qu'il faut pour bolingo ne zonga lisusu de to bozala tango akala pour la monde que c'est moi difficile pour bolingo auto de non po ezonga c'est difficile c'est tozo ezonga te bolingo to zaina ngo pena po ezonga ekozonga te kasi lo onde to c'est to zale bo moko tant to za congolais to uti Congo to kutena mboka o to zale bo moko na tango likambu to sangana pour ma communauté de cette communauté ezala pour likambu so ezate bo sangala ko bozala ba meilleur non non ezabongo te ata misala to kenda kuna tant to kina to sangana kabiso surtout to zo solola tant mo sala sala to kabona biso eloko nde yango to senga ndi yango wana pour que bolingo la penza zonga penza ndenge ezalaki penza eza pasi kasi na kosenga nde to zala nde bomoko to sangana etake communauté likamso ezali to assister muninga ezate soko ye pour comme camarade ya muto non oye osekina muninga opesi muninga mbote likambo solo ezali osolo le tango sala okabwa mutu akenda ndako naye
eloko ndenge na kosenga yango wana parce que bolingo amour aliboso pe tozali na kopenza eza pasi po déjà ba eno de umeli ozomo ebonga likamso ata so boswe na muntu boswani linga bobongisa ngo onoki ke soke umeli ata boye ko bongisa ngo kasi bolingo wana penza ko aliboso ekozonga te so bo umeli nango parce que elonga na kosenga nde to bosana biso ya kala to bosana on so eleka to zala nde bomoko communauté bana Congo to sangana sika moko to eba o muninga to sangana to bité to zala biso ba camarade te yango ndenga na kosenga ke ozo mfana bolingo ya eza passe non c'est long to zala kaka bomoko to zala kaka bomoko et comme ça la biso bien mais maman Solange nazoke pas no lisusu namoni batelemisi eloko moko ya bakommunauté baosangana communauté congolaise baosangana awa na baancien na bato ya sika baosangana balobi bazongisa unité wana lisusu oyo ezalaki bazongisa yango lisusu sikoyo mais naomona comme si bamama boza mpena activité eza mingi kaka bapapa bato baza active poso tomoni na batali gouvernement na bango kaka bapapa to bagere bamama baza te mpona nini kasi on a bito moi sikoyo na ndenge ya kala wana ezaki ntango yokoba ba problème ezali mingi ba conflit ba mama bando créer ba conflit mingi sikoyo moi sikoyo biso ba mama eza moi pasi ba papa eza yango facile ba kutana ta bazana ko ba kutana kasi biso ba mama eza moi pasi na yango ndenge asenga eza ba congolais musunga na yebi ba mote o ba esika mususu bina tanso bokutana kaka boye mbote ke pinza bo solo la bo benga na téléphone ni esa amate suko yango eza pasi pona nga mtu solo anete la benga na téléphone ni o boy na boy et de préférence que ba oyo ba papa o bazoya na réunion ba benga basi na bango ba ya et tata bazoya na réunion tozo kutana moni za facilité pona biso communication ezala très facile ozomona ba papa ne soko ba bande ko ya ba po eza ka communauté zaka ba papa te eza ba congolaise ne surtout famille surtout papa tant oya na réunion ya kala mwasi na yo tant mama ye o ya ye monke tozo kuta do solo on mo za la facilité que likamso ezali to solo la malam ozomona toke ba mama ribonga omona ndeni po eloko oyo na moni na équipe ya communauté congolaise ba okamba ba papa na ba papa ko ba la présidence secrétariat trésorerie sociale matabu mama mokazate bino ba mabolingi te ubi ba papa ba te bino alekale parce que bino ba boya na ba conflit na bibisika te o biso tozali ngala mama Solange toza bambiaka biso bakende tosimbaka économie ya makambo susu tozali bapona biso batia biso bayebi biso bapapa oyo baza kuna bayebi biso toza banani bayebi baza na confiance na biso mais ndenge mama Solange auto koloba ezali omoni biso bamama biso nde bato tozalaka mwa mitema doko toyebi yango tokoloba yango mpo eloko nyonso oyo eza vérité ezaka vérité omoni ntango biso tobandaki kokutana na baréunion premier tozalaki na mutualité oyo ebandaka ya communauté congolaise na kati ya mboka oyo oyebi présidente azalaki na mwasi moto azalaki présidence mama Nicole azalaki na présidence donc biso toyebi soki totie mito toza na biso mpe totia mito omonaka ke tozalaka mais eloko mama alobi yango mpe kaka mpo bino bapapa na biso oyo baza kuna bapapa ya bambiaka oyo baza kuna bango bayaka bango moko bamemaka bamama na bango te pourquoi bazomema bamama na bango te nga nazalaka na fière makasi komona papa Patrice ntango akendaka na réunion ameme mama Solange très fière pourquoi po ayebi ke mwasi na nga toza na communauté il faut to répondre bayaka mais bapapa misusu oyo basali ke eloko yango ezonga lisusu po sikoyo bato bazwa lisusu confiance po baya basangana
mais bazomema bamama na bango te bamama na bango bazovanda na bandako alors sikoyo ndenge mama Solange auto koloba omoni soki oswani na motu ekozala malamu ke boswani kaka sikoyo 2-3 jours bokutani bobongisi là ça va mais soki ke umeli tamolai a nde ezalaka mabe mais ndenge kaka mama utaki kobeta sete eza lisusu te ke tozala besoin po bozala bapesa donc na Suède ya bapesa ça veut dire que ma camarade boza lisusu na besoin ya bacamarade te toza na besoin ya communauté et avancer po toye na mboka oyo papa eza musika mboka ya Suède eza musika na ntango tozokutana boye vraiment ezala famille eza te ke tozala bacamarade mais tozala quand même uni po soki likambo ye ozala na biso bato oyo tolukaka baninga mosusu tozala na facilité ya kotinda bamessage epa baninga po te tosangana po te tosala mosala ozomona soki bapapa wana bazomema bamama na bango ekozala mpe malamu bozokutana wana kuna boseki donc ekozala na facilité moko boye même biso kape mama Hortense ayaka donc toza na posa mpenza lisanga wana ezonga ata tokozala susu bacamarade te mais tolingana en tant que congolaise et congolais. Merci. Tolingana en tant que congolaise et congolais. Et là, vous avez yango wana. Vraiment, ma maman nangai. Les gens malades de bon répondre à la question d'abus. Mais ma Solange, là comme on a remarqué dans la communauté, n'habite ceux qui n'ont pas qui kanisiango, ne bangolelo. Que ceux qui ne comprennent pas jouer du camp sur la coufeli, faut communauté était les moments de cotisation pour la consommation de Koan. Idée en goutte qui pas ya nani. C'est bon. Au moins que managing comment que pour des aliments comment que mutu na kwena ye. Ezali première fois na biso tozo likama et quoi la biso na kata été go. Et que boso de zona so uta na misika misika. C'est imba boso kat e comme na kata été bo. So comme so e quoi na kata été bo. So ba na batu mutu na kwena ye. Et ça qui te côté. Et comme toi quoi il faut quand même to sangana to la sabolingo. To nga bolingo wana to la sabolingo wana. Donc il y a maman Nikonda benga kinga abi amma Solange tali kambo ekwe iboy siko tokosala ndenge nini yo mtu na moni ki yo zakana yo na babe ngona aux Afriques aux Afriques aux problème na muté aux problème na muté na partout moi que so yo telemi ça na bité entre maman Nicole na okanisa pe yango na partager ba message wana en tout cas nous bazaki basipele na opinza basipele nango pour que ça la bonne tête là quand tu comment wana eza idée moka bien eza idée moka bien mais chaque idée est en bolaka na principe nango eza kana wa critère nango que faut za la boy faut ça ma boy siko na eloko na biso wana ndito sungana kasondo kazuli kama ba critère nangeza kanini po bosunga mutu fa la ndenge ni faut ça le mandenge ni so mutazu premier lobo soit kufeli ndeko soit papa soit maman soit yaya pour bosunga c'est le mandenge ni pour exemple so il kamwe kweli ayekwe ana yete boy so yekwe na maboko na makolo na biso donc mutu nyeso to kotia comme le surtout azali à participer que so yekwe en Afrique wana donc en Afrique ezali selon la communauté ba eza premier degré ils ont premier degré déjà ba parents na bana premier degré sur la premier degré on se faisait ce que ba o ba ya ba membre ya nini ya communauté côté on a toujours des solutions penza unité ceux qui parents ku fina en Afrique kuna ou bien moi na donc on est ça sikoyo communauté o ba za membre communauté wana siko faut ba pesa na précision penza question que ezali likambo ezali awa on peut surtout faut participer ma Solange tango lobi ezaka ba premier degré c'est-à-dire papa na maman tout ça papa na maman bref par exemple
mutu oyo bapara bazalaka soki na vie mais aza na kati ya communauté ntango baproblème ekoyaka acontribuaka mais aza na baparent te bapara bakufa et akufeli soit grand frère soit petit frère siko mutu wana akozwa lisungi te parce que olobi premier degré akozwa lisungi te wana mpenza kote wana mpenza nanu na yo balobi ekozwa lisungi wana soki ekopesa mosu volonté ya mutu sikoyo eza volonté ya mutu sikoyo ebike ya mutu nanga akufi mutu to participer eza ndenge wana toyebi ke naye matanga epano ngamo natie na ndenge na ngai mutu ekono tie na ndenge na ye ke mbongo communauté etelema eza kaka na premier degré wana mais bon mate place wana bato mosusu bakozalaka bon ngasi na parent te donc ata motu bazali mpo na contribuer na ngai te parce que parent na kokufa soki asala kufa na ye kala bongo sikoyo yo ocontribue mpo olingi ocontribue te mpo oza na baparent susu te wana ekomi soki toza na baparent te te poso tolandi ke o frère nini ekozala chaque mois ozomona masolani bolingisi nga na kati selo makati na nga engeza so lokola bolobi premier degré ok eza bien mais mutu oyo bapara baza lisusu na vie te akoza peut-être yana bango ya liboso ya famille soit yaya bango mosusu atika lokola yaya soit atika lokola papa nde balobaka na pela biso lobaka mwana liboso lokola papa soki aza mobali soki mwasi lokola mama bopani bokotisi ta soit akufeli ndeko ata moko kaka bokosunga ye kasi wana lobi te toza ebele toza bakongole ebele toza bafamille élargie toza bandeko bayaya soki tosali bon nde nabiki ekozala mikolosi koza siko na problème yango neke bati bapondai ke premier degré nde bakosunga oyo batikali wana eza sikoyo volonté ya motu ye moko moninga nanga akufeli nake koparticipe na eloko nanga na pesi eza malamu bato mosusu bakokaka mituna mituna émission bolanda yango komela biso ba commentaire pesa biso ba opinion na yo ça dépend na à propos à question parce que bato mosusu compliqué bato nga za ndeko na papa te mama te siko balinga bakofela nga na contribuer fallait que bozo ata yata ndeko moko biologique boti par moko mama moko les fils kata moko bokoti na kati wana place ya papa na mama et ko ngeza kutu moi bien parce que bato musu to yebi mitema batu te mutu muso ba ngasi nga papa nga yate na contribuer na pété et ko fela ngapelo mo te afali na ye kasi on te contribution eza nango ezali ko aider mutu eza nango obligatoire te ba muninga akufeli pa ba bi contribution soko pesi de mutu pas obligé eza te ko eza nyongo te ouais c'est bon bien toujours avancer malé une émission na biso ba mala biso mone boza boza penda à l'aise na mone penda boza kimia na pesa mo annonce moko awa bande kona biso wala na Kinshasa na kati ya église la réconciliation bazo organiser action de prière moko ba bengi na kombo ya le fait de l'Éternel et la 6e édition ba osala et kobanda na décembre du 16 au 22 décembre 2019 à partir à 16h juste thème nango eza la compétition bandeko bolinga nzambe et église eza na avenue Kasavubu numéro 11 en face ya centre médical Sonal bato ba bi adresse wana boyebi bokende à partir à lundi le 16 décembre ba orateur baza pasteur Manassé Okito na couple Guy Bocho bango nde bato akota ba orateur na événement wana to sengi na bino bandeko na biso bo bolinga kanzambe bokende compétition na kati ya vie ya lelo il faut bobunda alors kubundela ngo na nzambe bokende bokoto bokende nzambe akopambola bino to continuer l'émission na biso wana zelaki annonce to pesa bino bona bana na nzambe ba mama na ngai to kende maleba émission na biso et communauté ezo progresser communauté ezalaki mbutu na saki émission mona président ya communauté abi mabe ezalaki ya solo
na kati ya communauté a reconnaître ki yango siko bino pe bambo bike ya solo mabe pe zalaki parce que bolingo zaki sujouté il y a plus l'amour bon que bolingo sujouté bon ko kumtanda ko akwena ye parfois pour ça mbote tele mas la to ba cause avec l'église de réveil et même biso ba séparation dans la famille ebele mais au moins peut que l'église pas l'église dans mon pays mais je peux me bien parce que bato mingi bazaka na monde à ténèbres ba masanga comme la mama kaya mais tant l'église yé bato atiki be monde wana au moins peut que l'église be na makamba bien na kata communauté parce que c'est pas un amour kasi commandement et c'est ça amour sur exact kasi ngwana petit église ka yena makamba ya amour ngoti amour exact okotika basi okotika basi okotika omela cigarette so za amour ya muninga te c'est le côté na muninga c'est le côté masola yo bino temi ka bolingo ya tena bitema bato exact ne to ko l'église to ya ba sambla pour ovani bozo talobi non tobi séparation séparation on doit séparer na to séparer na to ça la chose séparation nous le bâti de binémité c'est pas ça que la binémité c'est binémité non ça ça comment séparation comme binémité séparation comme binémité au tableau bon amour amour nzamba zo amour wapi yango ah tata nzambe angi makelika makambo oyo ekosuka wate faut que la solution et on lancer appel pas muninga kosala mabe muninga sala mabe mutu yo comme no mona ozomona nzambe osambela olangi esusu te yazanga sata approcher na kise bolingwana a partir yesu ko akunta oshambe tena atabina ya so bina mo ya nzambe tena ngana zanga mabika sazo landanga yazo azote yanga boy na boy keso ko yete yesata e diable bon so nga so so ko ngana oposa na pemena ondengeni moi exact to yo mwana nzambe okizo sambe obala nga diable nga satan nga iboy poso ko oposa na pana ondengeni na o changer ndengeni na o changer ndengeni et ça passe et ça ma passe bandeko to pesi bino su ba mbote de lebisika bolanda biso parce que émission yo même nga moko na mona donc ils ont mystique ba mona nga ba papola donc mystique mais na bosolo sans polémique sans quoi bon parce que ma vérité na bango ba mona makambo de tama na communauté quitte à nous to luka toujours to za bon moko même métier to camarade mais dis-moi bon moi que dans la carte communauté tout dans des fils qui va mboter et que ça la paie bien tout que dans la carte la réunion et que ça la paie bien bino pe ba cambier communauté ba ma déclarer basi na bino ba réunion te pour nani bino pe kana basi na bino pour excuse ba bi la charité bien le comment c'est pas soi-même bino pe kana basi na bino ko bana na lo bena bino Kobanda hiérarchie liboso la tête ti bokiti na sibino to za marié mutasi bete kuna zate o asibeta na ibite soka zali mais ba la pipe vous za marié ba mele pe ba ya kana ba réunion yo mona batu mingi ba zate ba o ba ka ba se ba zali ka biso ba to ya to ya pété bo ça l'effort ba mère ba ya ka pour ça la biso bien pour ba to musu ba royeta ba mona ba mère ba ma ba zo na réunion ba kambese ba zo ya mon super un peu courage ba roter na roya. Et un message et l'équipe. Bande Kotoza en France, Nari 141 rue de Paris, vu le mot toujours, 77 140 rue de France, Waneza, et pas ya Maman Eli Vova, Nganantaba. Bata France Walingantaba trop. Bata France Walingantaba trop. Donc on a donc Ntaba Gogo et pas Maman Eli Vova. Ntaba Gogo. Restaurant, salle de fête. Sur le mot de la fête, salle de fête, on n'est pas maman Elivova. Ce qu'on bengie, vous contactez à Tampang TV, vous pouvez son numéro naïe, beaucoup solo. Moi cher, lian dengo lingi, donc lian tabagogo. Taka tabakou, il y a qui qui t'attire à Paris. Vous avez moi à Paris, adresse Yangoana, na 141 rue de Paris. Ville de l'amour. Donc ça la biso bien, Kolia ya bien, la pripe ya bien. Nzambe apambola bino bino za bien à Paris, vous avez un tabac biso koto tabeza la rater.
biso ko tonta besoin la rater place va tumba pena pour que pena bo tumba ntaba mais bino za chance vraiment to continuer na émission na biso voilà to pesa ba mbote na biso et pas ya bato balingaka biso bato basepela kotala biso na kati ya Mpangi TV Zambe apambola bino vraiment to que ne malema na suki émission na biso ba mama na ngai lelo to kolba ke na kati ya communauté soki likambo ezwami soit ndeko moko azobala mwana moko ya communauté azobala totala ba famille te mais mwana wa communauté pende azobala mwana wa azobala est-ce que communauté peut causer quelque chose? Oui, ceux qui sont membres communauté exactement yo exactement yaka réunion il faut que les membres na kati oyaka na réunion participation mwana no bala faut totelema mais ada congolais asa congolais boso oyaka te kasi on se tozobela te bosangana bozoni bosangana te mo tongo likambo kwelelo to yaka itaki ba congolais ke communauté telema et ça les arate po yaka te il faut d'accord avec la communauté tozobela sikote tosali communauté ya ba congolais boya yo lingo ya te boso tongo likambo tele zweli yo so invité to yako invité un point très biso na balo bato baka eza ndenge wana biso na balo bato baka mwa lubo aditunga Ça veut dire quoi? elakisi likambo ya bato nyonso likambo ya ekolo nyonso kasi ona eyetala soki communauté te o za membre te eza likambo ya biso nyonso po toyaka totya ndeko poa te papa Black eza bongo te yango mama alobi bien omoni ndenge tozosangana boye ezofongola baporte ebele et puis biso nde bamikolo biso bamikolo nde tozotalisa bandeko nzela na ntango nzela ezali polele po communauté eza polele moto nyonso azali welcome le bienvenu alors ozala marié ozala célibataire ozala nani yaka na communauté zala kuna contribuer po likambo nyonso moto oyo alonaka yende motambukaka soki oloni malamu okobuka malamu polémique te nini te soki oloni malamu okobuka ka malamu mais soki oloni mabe okobuka ni mabe peka donc c'est ça eza appel bato lancer ba on va lancer appel to ya to rejoindre mouvement ya communauté congolaise yo otika na ona ndako juro kwela yo ndoko ba importance ya communauté juro ozwa likambo soit mwana azobala mwana si classe po mikolo bana pe otanga ebele bana otanga classe ebele basa ba diversité et ko senga kunde pe balinga ba soutenir yo lokola mamba communauté te soki bande ko ba soutenir te kolela na ote que o ngaba ngana congolais bakipaka ngai te parce que yo moko nde omise retirer na ndenge na yo moko OK libana communauté donc to lancer appel na biso nyonso ba communauté ko to mboka oyo to s'adhérer na mouvement oyo bande ko batelemi pona ko tombola communauté biso congolaise toke ba mama na ngai ba ancien na okata de moi siko e comment siko mon que tellement to kabwana to kabwana tuna kwena attention on ça fait de comme ko bang bato yate bato yate tikana benga na be kolo mususu po ya kotontsela ngai fête na ngai kusoma ke tenza siko to za ensemble et là on a tous za kitoko eza kitoko bato na ba ngai te na bato baza ba parti pris so asali fête mona koto yate mona ke fête vide ngai mtu no ngaza nga passe partout nga so selo nga nazara likamna mutu te on a des choses va commencer ensemble vous allez bien on a yoka bien mtu zo nga sasa azana projet sala mariage ni na ça ndenge nini so kapetala bato maya ka te bona kwa azo profiter wa kene sasa kesale mariage ni sasa tandis que ba comment tous aller l'engité pas de te ba yana ba moté mdunini vraiment Zambe na ngai to mimi koli bakamba mais eza bongo pona eloko ezobangisa bato pona séparation ozomona pona séparation pona nini yo lokola otili hore David Etienne yakoya lokola yo otili hore Mathieu
et David et Akoyate, c'est ça. Ils ont mal à monter. Mais tandis que, oyo bato yo bakola, ata yo so ki yo toza problème na yo pas problème. Maman Solange a koko kota na problème na la yote. Oui. A koko tate. Po ayebi makolo na maboko te. Mais biso to koma, ngana yo toza na problème. Mais maman Solange a lati yango e komi yali. A komona yo na nzela ko peso mbote te. Pourquoi? Pour le kola ngana za pesta ya maman Solange. Le kola ngana yo toza na problème. Donc ya ko solisa yo te. Po toza ba pesta. Mentalité vraiment émission toujours que na suka maman la biso bolo ba pena mamba bien na ba kitoko et puis ya solo muto pena oza pena congolais ou soit congolais tant la émission oyo faut muto zo ba pena bon mutu ozo ba pena mutu omona que non ezala ka bongo te tala même ba fourmi ba daka ebele mais batama ka mbulongo moko bango tout mulongo bako ata 10 000 fourmis mais batama ka njela moko pour dire que tout a unité tout a mutu moko yaka kozelate oh parce que moi tu vas peut-être avoir raison belé kuna boye non tout ça kuna te nous voulons que tout de la bon moko kuna boye mais maka yako to lobité ezala ki makambo ya ba 90 siko toza na ba 2000 bientôt tozo koma si chiffre rose ça 2020 donc nyonso ya ba 2019 eleki siko total tokoli bana toboti na mboka oyo biso toyaki toboti bana baboti na bakoko alors pour la nini siko kolanda kaka tala na mokaba ba âge ba âge oyo komi ba âge moko ya kimokolo il faut ko komi lengela ba responsable mais pourquoi qu'on penser kaka biloko ya kala docteur boma nyoso ya kala eza na mona litomba moko te nyoso ya kala ata to bakisi to baloli ekopesa biso ata résultat moko te totala sikoyo devant totala sikoyo devant ma Solange na équipe na bino ta bossa conversation de ka ko faire ça cotisation na simba kesi biso na télé musibanga principalement zangai na kodzaka soki nga na zate na zo occupé marine ndo ako zo après to sangisi mbala moko to sangisi et au cas où bino bale posate ndeka zo lika mais ça la mandé on a na to juste c'est la moté na soki to sangisi to compter to tirer enveloppe to bengi libota o ezui problème biso mibale tokendaka ya tuni okao so biso soki biso toza te alors président pe nano tosololi yango te mais nakomona ke soki biso toza te e président fo azala azwa élève mais eza mosala na ye te tokozala te so tokozala te il faut tomedela deya bango ke biso tovoyage na biso ntango likambo ezokwea dans lengi azwa relève na nsima eza malamu na po biloko awe foto tobongamaka bien avant parce que toyebi lobi te oyo ekomela biso parfois parce que moto toa biso ebele koza betima voyage moke libanda bino baya koza te nsima moto azwi likama soit ndeko moko ya mama ya communauté mais aosala fete communauté intervenir te parce que bato bazalaka na barole wana baza te il faut mutu moko azapena kosikoso bino bala kozate mutu moko azana kuta mutu ale na ambeke liboso et ça libiso bien bande ko bolandi biso na Mpang TV Media bama na biso ya kina disponible lelo pour na répondre à question na biso pe ko éclaircir biso comment va fonctionner la communauté na biso congolaise au Italie côté social côté économie so bin de casu problème ça le marandé nini yo oyo nano okoti na communauté te so vous problème et donc côté la mise to ya te pour ya pe pour na baninga te ba Solange est-ce que ezalaka obligé ceux qui ont eu problème à ko faire l'inde ça de bolibi premier degré à ko faire le papa faut yemo ka benga bino bebino ba benga bino ko bon nga papa kofi bo pila contention nga moko bebino mo nde bo ko bestema bo ketala yo pila contention soki moto akufeli mutu
après ça, on a une information. Après, c'est une information. Parce que Aïbi qui est en fait information communautaire, il constate quelque chose. Pour y avoir un écosungaï. Il faut y avoir un bino bon, on a posé un bino de bino na bino bino que ça les macabongo, beaucoup de temps là. Jamais aussi matin, il y a une information qui a coupé le papa. Et pas les avant il y a ce bison de bison de bata, mon ninga coupé le papa. Tout ça ande tout ça là. Tout ça li. Ouais au monde là. Donc on peut ça, eza il y a aussi matin, eza toujours aider. Toujours aider. Bison mon debi qui a mon ninga coupé li. Tout ça ça, ouais au monde là, tout on peut ça. Ni surtout au monde là. Azui. À vous discuter aux gens qui étaient belés. Non, non. On s'est calé comme tu as combien? Moi, ça combien parce que nous peut-être na moment où on a la possibilité de faire ça. On a la possibilité de faire ça. Ouais, au monde là. Pas essayer. Yo au ça calcul noté que yo dans de la bonne communauté pour na sala. Wala les sungi. Les sungi yo au ça calcul na côté. Les sungi. Ça va nous dans ça fête né. Azo ça anniversaire né. Azo ça pour na yé. Azo ça monter pose la cadeau. Non. Eh ya kaka. Kasi et yaka kasi o ça monter pour os de la cadeau. Kasi o ya nango. Azo ça na un pour na o ça la dépense na ça pour na ngai. Cadeau so que yé. Merci. C'est qui ni wana. So il paye été o regretter de pour de yo te que mutu ke. Na o ça la pour na se présenter to na ngai. Ndi ni wana. Ni mo wana. Ah mais non, tout à fait normal. Les Camerounais sont ndenge toza boye soki likama eye kozela te yo bonda nano oyo yo oza nango osunga nano po oyo eza aide po ndenge olobaki papa plake eke batia kaka mama na papa premier degré biso nyonso oyo bamama bazala te tofoni non. Mais non, nakovanda te po bandeko wana nyonso babutamaki na bamama ngata nzambe asepelaki azwa ye avant to banda misala oyo lokola naza na kati ya communauté nakoki jamais kokanga maboko ke lokola nga naza na mama te naza na papa te na contribuer te non il faut na contribuer po naboti mpe bana naza na bana na ngai on sait jamais. On le dit bien que peut-être ma fête, biso, toza bambiaka, biso to dina la fête. Biso to dina la fête, ceux qui moi na silisi, classe, heureusement, c'est quoi. Ceux qui na ataba kokanisi langa ite pona mama, mais peut-être ba kokanisi langa pona bana nanga, ta on azo sala eloko na ngai, omoni ki entourage kozala wana. Donc ezande kokanga kamotema te. Kokanga kamaboko te ata ozana mama te, ozana papa te. Ozana ndeko te que ata ceux qui tolobi que totia grand frère ou bien grande sœur que bango bazala na place ya ba premier degré wana ata ozana bango te ceux qui ndeko akutani na lekama kende sunga oyo nyoso komona po yo pe na tour na yo lokola eza kaka ba premier degré bato bakotizaka yo pe na tour na yo ndeko wana okendaki kotala akokanga motema te akoya alobi oh mama MTK ayaki azalaki concert nanga moto akufaki mama MTK ayaki apportaki un petit jus ngai pe na soba un petit jus na ata ya kokauka donc nyonso ezaka lisungi nyonso ezaka lisungi mama alinga bakiselo nde tobeta lisungi tobaka lisungi eza te ka financièrement non présence ya moto eza bien présence quand on sait comment que communauté eye présence na bango ça dit beaucoup que au sein du Cabo nous doit zanter yomoko na yomoko yomoko moni siko c'est l'ingité mbaka papa obombe po oyaka te olingi te neti mama place ya utaki koniata tozongela mwa moke mpona bamakambo oyo ya baeglise un sœur ou bien une sœur ou bien un frère yo oza supérieur na spiritualité omoni ngai ke ngai naza makasi te naza ndoki naza boyeboyeboye mais approche moi yaka mpona lisungi na yo yo nde moto po yo oyebisi ngai ke aza moto mabe aza boye mais ntango yo opusani na nga ozoteya ngai ke ma sœur omoni misala oyo oza nango
eza malamu te tika mokili eza nango na ntina te tozokovivre kaka na se ya moi oyo un petit temps tokotika nyonso bomoi na yo okotya ngo wana omoni ke ntango yo ozokoteyanga nakochange me ntango yo olobi na ngai ke naza mabe otiki ngai mpe obwaki ngai otiki ngai esekola kozwa lobiko ndenge nini nazwa lobiko te approche moi mpo otalisa ngai banzela ya bolamu ya nzambe na yo nde nakozwa lobiko me ntango yo obwaki ngai me oza toujours wana kola condamnation epai na nga ozokondane ngai omoni te ke osuli ngai te. Merci beaucoup. Tozokende na suka émission na biso masolo nalingi otala caméra olobela na bandeko oyo nano bazo hésiter kointegrer na kati ya communauté surtout bana oyo baye sima na bino lokola ba nouveau na ba nouveauté na ba nouvelle baye sima na bino akuti bino bambiaka parce que ba msu baye sima na bino bakomo bude ba akuti liboso akomo bude siko conseil no pesa bandeko baolinga te kosadere na communauté baolinga te kopota pene na bandeko mosusu koevite bandeko mosusu otala caméra pesa ba conseil liboso na napesi bato nyonso mbote napesi bacongolais nyonso tu baza na ville ya Litebon bambote nayebi ke bato baya sika ta mosusu bayoka masolo ya kala ya bato ya kala ya na ndenge mabe oui makambo mosusu elekaki mpe ya mabe elekaki yango moniki bato bakomela basepa bakomela mutu na kote na ye kasi eloko wana osenga toza bacongolais biso toza bacongolais toza na mboka ya mopaya poso likambo ezweli biso eza kaka biso mo nde tokosangana eza sedo aya kovandisa yo te sedo osalisa yo te siko ntango oza mosika na ndeko na yo omoniki eso likambo ezweli yo eza kitoko te yango na osepelaki tobosana oyo nyonso tu eleka bobosana nyonso tu oyo boyoka bobosana nyonso tu tosenke tosangana nabike tozala biso bacamarade te tozala babese te kasi na ntango mokolo réunion ezali communauté présence na bino eza nécessaire toyebaki ndeko na ngai aza yeyo ndeko na ngai ayeyo po ntango mokolo likambo yoko eza facilité mpo na ngai na approche yo po so oza mosika eza difficile yango na osenga bino boya tokutana tosangana tosolola tobosana nyonso tu eleki ya kala tobosana ngo motu moko na mokilo aza parfait eza tokoli te tomba nasalaki oyo ezalaki mabe sikoyo tokomi mikolo toboti bana te bana baza kobala mpe bakobota poso eza na mutu akwena eza kitoko te tosangana na ntango likambo tozala bomoko e apres mutu avandi na kwena ye eloko na ngai seminoka yango wana esi minutu bamboti. Merci beaucoup. Boyoki conseil mama MTK na mokuse okoloba nini? Nga nakoloba kaka mpe ndenge moko ndenge ser nanga awuti koloba omoni bisika bato bavandi mabe ezangaka te mabe ezali me eloko nini soki kaka tozo kovandelaka kaka mabe mpo nayebi ke bambiaka ebele mpe bazali awa ya mibali mpe basi balingi koya te pourkui tozotala kaka lepase tozotala liboso na biso te yango ezosala me ndenge mama otu koloba na kolakisa kaka ke boya botala nano vage oyo ebandi sika botala nano bajeune frère na biso toyebani te nazalaki etone mokolo nakei nakumisi bakava namoni un jeune garçon azosolola na telefone congolais me nayebi ye te natalaki ye kaka ye mpe atalinga moto te apesaki moninga mbote tolekani kaka toke ça fait mal pota mosusu mwana wana namonaki peut-être aza mwana lipota na nga mpo naza na bana baya na mboka oyo namona bango te ozomona ekosala pasi donc tobosana ya kala tosangana tozala bomoko mpo likambo ekoyela meme tolobaka ke likambo ekoyelaka nzete te me nzete ezwaka kaki mabanga na zamba mpe epasukaka donc biso toza bato tokozwama kaka makambo me tobosana lepase totala mpo nyonso oyo tosalaki na ezalaki peut-être bu jeunesse totutisaki mabaku na bandeko ebele me tobosana yango totala oyo ezali bon tokondane te toya tosolola tobanda kosolola
nayebi ete nzambe wana tobondeli mpe ntango molai akosunga biso. Merci. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Entretien avec le journal Lelo. Tu peux nous merci et belé. Bah Rwanda qui biso doit qui temps. Ya kolanda biso la émission na biso Lelo na maman na biso. Na pesi mino merci maman na ngai ndenge ba accepter l'invitation na biso pour le canal chaîne Mpangi TV. Oyo kolobela na communauté ko pesa conseil na bande ko musuba o wazo hésiter nano. Et ça li biso vraiment bien botiki ba occupation na bino bo sepeli. Pour vous la communauté, topé simino merci. Tika nzambe na biso pambola bino, nzambe na biso mona bino et pour na l'autre to kati na biso, peut to soki na biso awa. Na biso ki yeso ayete to kuta sumba la sima. Merci beaucoup nzambe azana bino. Bye bye. Bye.